Astaki nazalaki na Chine. Nayeli bino ko na Congo. Korela. Omona korela? Virus yango oyo. Nake kolala. Nana bakoma na edingwe. Basekaka on sait jamais. Il faut naseka. Nkoko abwanya etoko eleki musi ya wana valeur. Pourquoi akufa na kisi ya ndako te diarrhée ya maloba ka nde tolobaka ngai yeyo vraiment na naturalité. Bana kin bana poto bana mokili mobimba ba mbote ebele la chiki yeyo eh donc ba vivre di medine la chiki Taylor Van Damme akoboya asali mokili na ye. Na ngai evida yeyo nde kaka nalobaki evida yeyo alobi libanga tv nde makambo. Circulation eza te eh. Nake mpena na wenze boye nakende nakesala wenze oyebi ke biloko ekomi cher makasi oyebi fani yo mpe kaka toujours facebook hey! Kutu tozobeta masolo ya mboka yo kaka bando banda. Mwana oka na okana na na bimi na chameka na omona ba cabine eteka te na oka kanga. Eza pasi yo kaka madame telephone. Telephone heure nyonso WhatsApp, Facebook. Makambo tozolobela mambo etelemaka ba biloko ya kolia. Bon moto aloba no sere odongola nga nde. Eh, naboyi na makambo pardon naboyi na yo. Eh! Eh, Lodi! Tala! Oyo eza. Mère de mère! Leta malembe. Ah, ça fait respect. Tala, ba biloko ya boye. Ba biloko ya boye vraiment. Ya lipangu na biso, chez biso. Naza comme ya droit ya koloba mpe. Ah? Oui, oui. Mais faut yaka na maîtrise. Tolalaka yo fele. Ya ofele ya ndroit ya ndroit yaya tolala ofele te tofuta mbongo. Mbongo nini? Mbongo nini oyo okumisela nga? Eh, mbongo ko. Yaya zela na papa. Avant loba pe na bato choléra virus ya na mbongo za nanu 1 mètre na miso za nanu. Eh, 5 mètres. Oki. Pusa na kuta po loba kuna. Eh, na lipango wana nini oyebisaka toza no 5 mètres. Eza kuna. Na opusa. Bon. Kembe. Yaya zela omoni mpenza yo mpenza oza virus mpenza oyo ekoti na kongo eza nde yo soki ngai naza na virus yo oza na gorilla wapena moto ya buzoba boniko kofinga te ofinga te ndoki yo na ye na respect ntango oloba fo oyebake oyo basia basia oloba na loyenge te basele na niongo boko kofuta te basele boni buzoba kolingo osambusa biso soki botulaka nga natulaka te na mobali moko so baotala garçon bogard jo moko avimba osenti bamasi yo kokana leki na ngai tika na explike ye yo kokana leki na ngai vila yo mpenza batala basante tika nona explike ye oza suki lokola four de gadara papa ye banga alikambo ya mbongo nde omoni nde na ye boye boza mbongo nalingi nakende feti moko boye babengisi ngai epai ya bosi tubimi shobo bopiaka bambongo papa omoni eza boye président alobaki obie makambo asenga bato ya mbongo ya ndako eza te wana midi to tokendisa te toza na bandako mbongo eza te ndako ya président te ekuloko pepela olongo ndako ekomi ya menance nini ekomi ya menance opesa te ekomi ya menance te loba soko kopesa te opia opia te opia te te loba soko opia te namoni pena tala akomoni lamusa siko biloko nyonso elalaki keba tala wana santa ngambu nabeteka mbamoko te nabete mbamoko tikela ye nga te naloba opia te Yo, yo, yo. Locataire aza na droit oganga makasi te devant ba bailleur. Mais faut maîtriser, faut ba na yo. Kitango omeli eza pona bato nyonso tu te. Mama. Yo. Loyer mati bopesa 80 babeti oyo alobi kutu mpe na bino motu monene wana okokotelema nanga na bote yo yo fingi ngai walokuta mama monde eza boye olakisaka nga mosapi te olia yango pamba kitisa mosapi yo lolaka biso toboyaka mama na wana nsima sayo olulaka ye hmm? Nabi wana nsima nalobi boye mbongo ya ndako lelo eza le 5 le 5 attends toye kozwa oyo toza na avril eh. Avril wana mai amuno na yo toza na avril. Bokopesa mbongo ya loyer lelo, biso toya bahéritier. Oyoki ye héritier seke ngai asele yo. Yo lupango banani? Tala, toye kozwa mbongo ya fin du mois, bopesa tokende. Wewe omeli deja potopoto. Nanu te. Ye kutu oki osalele publicité akwake ya général Mukeba ifa amona sante oyo. Ah, mama nini? Tika no makambo. Trop fatigué na Angola. Toloba makambo mpenza alobi na mboka o matoi na bino ekufa boyokaki yango te. Yo. Nasimbi yo. Diana. Zela. Kokatanga maloba. Ndako ya président. Bato baoke mosala te, toya na bandako, toloba bino bovivraka na mbongo ya loyer. Ah, Olobi yango. olobi yango. Oyebi, Moni eza tala. boye. Bacomprendre. Evida, evida, omoni bango, nayebi te soki baza babayere ya ndenge nini. Baleka le 10, bazwi mbongo. Chaque jour ajalelo Baleka mpe le lisusu 15, bokopia. Bafuta mbongo ndako bongo. Alokuta. Tokolela banzungu na bino. Osambwe. Mbongo ndako bokomi osenga ngo lokwa bokasike biso biso bana kasi ya Le 15 aleki azwi ndako. Oui. Le 20 aleki azwi ndako. Obosani le 16, Ezalaka obosani le te. 16. Nabi boye, nga kutu un moko mpe nakota nanga mazondo sa na nga na sukudu oyebi taka vrai chéri. Wewe, eh. Oma Micheline abota. Voilà. Nga kutu un moko nakota azando nako nakoopere boyo oluka mbongo te bo ndenge bokanga. Nakwesela yango wapi? Yo. Nakoluka mbongo, Oyo nakwesela yango wapi? oyo lupango ya tata ya bango. Eh? Toya Omona mama. tata ya bino amona azali fazer. Nanu yaya boza mbongo ya ndako bokwesela ngo na mbongo ya balocataire. Oui. Biso moi biso. Omoni bino, zela nanu, omoni bino batata bino bakomisa bino bafeneya. Oui. Kwani mpo batata bino bazwaka héritier, bapesi bino moye boluke. Nomwana ya mafene ya bolela bango ya balocataire. Oazoba. Alobaka makambo na nsima mabe. Tala. Bakwesaka na bomwana. Moni makambo président de la république alobaki. Eh. Quand même bozala reconnaissant mpo biso tokokufa nzala te. Oui, oui. Oh. Eh, C'est que- otulanga o. Alobaki bongo te, alobaki bongo te. Toyoka kasi tobongisa, tobongisa. Tokanga fongola. Lokola bino bolobi mbongo eza te. Ah. Oh, vie Bakanga etika. yo. Nalobi eloko. Bakango meka osala. Yaya zela. Toyokana, tokambola boye. Chaque jour bosalaka dépense nyonso, soki bolambi ya ntongo ya pokwa, botiaka biso mpe na ko Na compte. nolongola mwana bino. Ebembe na yo. Ndambu ti bokofutaka. Yo ayolo. Oyaki banzela bino babunda na ya. Tala, omoni mwana bino oyo ata santa malonga te, wakuna santa Neti oyo malonga te. aomonana aboti déjà ata 3 bana, aotikela bango batata tata na bango. Toyokana, ça va, toyokana boye. Oh. Ve bafuta no konde. Za toyokana, za toyokana. Baza futa 70 mais oyo kwa mama ati makelele, kwa mama ati makelele nati komisa. Kolanda mange na bango bafuta 80. Tala bino nde fo mitusu. Nzela babi toyokana ya lupangu na bango te, tosani Ça va. lupangu na bango. Na 80 wana bofutaka 50 dollars, 30 dollars wana ekendaka na dépense nde ya ye. Na dépense na nini? Ya ye, ya nga na ye. Yo na ekende. So risque mpe te na yo mpo okoti na kati. Loya lupangu na biso. Tala, tika bajeune aleki nanga. I kitoko bandela. Namona neti bato baumela. Yo yo. Yo, osani, osani, osani. Keba. Osani. Keba. Yo, yo. Keba. Abeta, yo, yo beta baye, yo beta baye, yo beta baye. Zela, zela, yo. Benga nanu la police, benga nanu la police. Eh, amemi ve. Amemi ve. Bana kini basekaka, on sait jamais, il faut naseka chaîne yango ebozapa pamba pamba te. Libanga TV, bavrai chéri, bavrai dio nde baza kuna. Bobanga te, bolengalenga te, toza na biso, bobanga te. Bon, bana kini, bana poto, bana partout, bana Angola, napesi bino mbote. Oyo mwana bino bolinga Fani Maluyeyo so azotourne, bosepela, bobengabenga, botaka bapene bino, esalanga bien makasi. Bon, numéro na nga eza 090 63 97 na suka. Bobengabenga na ozala bapene bino, esalanga bien. Bobangabanga te, naza mpe na ozala check. We pula bampaka, pula bankoko, pula bambiaka, eza kaka na Libanga TV ka ndenge tolobaka. Cette fois-ci mpuku amemi congélateur ake nango bo Libanga TV ezofrappe tous les quatre coins. Marcelo yeyo nasi boyebi deja nkoko abwanya etoko eleki musi ya wana valeur puku akufa na kisi ya ndako te diare ya maloba ka nde tolobaka ngai yeyo vraiment na naturalité lelo tojoue tosisi. Oyo eza making of quoi. Naopesa na nga kaka bambote na bato to balingaka ngai, nabosani te Merveille kitoko na kati ya Italie. Natali boye Général Mukeba, natali boye, natali boye, namoni boye Julie Bumba mwasi ya mbinga, nalela yo fort. Natali de gauche à droite boye, namoni bino tu bato ya Libanga TV oyo bolandaka ngai. Cette fois-ci so olingi obenga ngai na ndenge na yo ke nga mpe nabwakaka yo nde nabwaki bato mosusu, benga na plus 243 80 87 75 172, plus 243 80 87 75 172. Wana ozwi nga mobimba nasi mikolo biloko euta ezoya ezoya na dame basanti. Bana kini, bana poto, bana mokili mobimba, bambote ebele. La chiki yeyo, donc babivre di Medine la chiki Taylor Vanda akoboya asali mokili na ye, toza wana do bozape te, bozape mpa mpamba te. Babi chaîne na biso Libanga TV evandi wana yaya oyo akoboya Libanga TV asubi atengami, mpo na chaîne wana vraiment elenda babi sindi kutoluka, mingi mingi ya koloba vraiment ebele te. Napesi bambote na ngai na mare Moshipa afongwamaka koleka tirete babikeba kutu na ye mpe nabosani te Alema Nsanka babi aza wana vraiment na singa, babi ye nde moto asimbi singa donc oyo akoboya ase mokili na ye. Nabosani te mama na nga Noel oyo abotanga vraiment taka na lela oyo ya trop nalingaka yo mingi. Nabosani te bebe na nga Christanfi oyo aleki bafille to ya yangambi na tai oyo akoboya yaya asubi atengami noke na bino mosika te yaya. Soki olingi ozwa nga, zwanga kaka na plus 243 82 28 79 124. Yaya nalingaka bino mingi, bapele na bino esanga bien, soki omoni ke nabwaki yo te yaya, yo solisaka kaka bango, so mpe omeki ke obenganga ozwanga mbala nsima na obwaka yo esanga bien. Bambote ebele. Action, non, c'est l'action. Oui, non, c'est l'action. Eh, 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 déjà, ma fait l'action. Bana poto, bana monde entier. Ça veut dire tous les pays où nyonso boza na korela na pesi bino mbote. Oui, oui. Bala ko ba fanatique nyonso oyo bolela wewa stars. Hein? Ba oyo bolela wewa stars nazalaki na Chine. Nayeli bino ko na Congo. Korela. Omona korela? Virus yango oyo. Leo na oloba mingi te. Na salue bongo mère de mère. Mama Abetine. Mwasa pembe. Abeti, hey, Abeti nani yango? Abeti Masengo. Hey, pada va mobala pembe. Nese bino toujours trop parler faut te tuer. Soki oza na poso ozwa wewa, hein? Plus 243 82 62 21 808. Soki na bandeli seke na azoba. Plus 243 82 62 21 808. Nake kolala nana bakomba na edingwe. Ouais, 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 bana poto. Bana poto, bana kin, tobwaka kaka tolobaka nyonso. Bana poto, bana kin, oyo nyonso balanda nga evida yeyo. Nde kaka nalobaki evida yeyo. Alobi Libanga TV nde makambo. Libanga TV nde makambo, père na nga Dave. Dave Mubama. Moto aboya sa mokili na ye, mpo nga deja na ndima na nga deja yo. Mère na nga Beti Masengu, nayebi te mère kombo nde mbuyaka nga mabe, me na maîtrise yango kaka. Bana poto evida yeyo, oyo nyonso alinga zwa nga. Babi numéro deja ezali, Beni Mengila na kati ya Zambie deja tia nga tchotcha. Mikolo nga mpe evida na lenda na tchotcha, na abotola esu tshombo te. Mikolo na abotola tshombo te, po tshombo deja ewutaki Zambie yaki. So olingo zwa nga, Mama Micheline mwana oyo evida. Numéro na nga yango oyo. Plus 243 82 30 26 715. So pe zangi obakisi kaka na ndenge mwa bien ya tobebana te na ndenge ya bien. Nalela bino fa bana nyonso balanda nga, bato to balanda nga evida. Yo makambo deja eba ebandi.